Arata jamais, nanu arata te. Ye nani? Jules Bulembi Mantianga Dinde Kozulu, présentateur ya baémission télé na Kinshasa oyo ekenda sango. Azalaki lisusu entouré na bamembre ya structure na ye oyo ebengami Ndeko Zulu Je suis Funa 2023, esika wapi bango nyonso basanganaki mpona koévaluer mi parcours ya année 2022, lolenge nini batamboli mpe nini oyo esengeli basala na mikolo ezali koya, pamba te 2023 etikali se mikolo ya kotanga mpo ete ekoka. Na yango, moko na moko apesaki ya ye makanisi kolandisama na vision ya journaliste Ndeko Zulu oyo azali kotalisa ete politike esengeli kosala yango autrement na mikolo ezali koya. Mikano ezwamaki ya kosalisa mibange na réunion, koloba bongo mibale, moko na fin du mois ya août mpe moko mosusu na mois de septembre, esika nini bakoévaluer feuille de route oyo bakotambola na yango kino 2023. Tokutanaki na structure na biso Je suis Funa 2023 avec Ndeko Zulu. Donc tosanganaki lelo na cadre toujours ya stratégie ya kopréparer candidat na biso Ndeko Zulu Gilles Bulembu, parce que qu'il pleuve, qu'il neige, 2023 bana Funa nyonso balobi ke ye nde akozala molobeli na biso, raison pour laquelle lelo tosanganaki mpona kopesa bastratégie nini tozopréparer mpona bientôt la. Bino boyebi ke baélection eza koya. Yango omoni ke na cadre stratégique toala baréunion mibale oyo totikali tosala yambo ete Ndeko Zulu abanda badescente na tous les sept communes ya Funa. Donc parce que Je suis Funa 2023 avec Ndeko Zulu toujours likolo, donc rien à dire. Bana Selembao, bolobela bino yeyo Ndeko Zulu akolobela biso na commune ya Selembao. Azali meilleur député oyo tovote na 2023. Bawewa nyonso ya Selembao, totia espoir pa Ndeko Zulu, ekozala bien. Oyo nyonso alingaka Ndeko Zulu, oyo nyonso bayebi ngai, aya kotuna ngai makambo oyo nyonso nakopesa ye. Deuxième réunion oyo tokosala, oyo tokosala mpona bastratégie ya descente ya Ndeko Zulu. Tozopréparer descente ya ye moko. Igwe akokita kala te, kala mingi te, bakomona bango moko. Deya tokolancer kaka message, bayebaka descente ya Igwe, donc Ndeko Zulu Je suis Banda. Ya solo, ezalaka nde boye. Ntango ozali komela mai, esengeli kobanzaka source. Jules Bulembi Matianga abanza oyo ya ye source. Yango bozali komona ete makambo na ye ezali kokende lezolezo, kasi na mayele mpe bwanya oyo azalaka na yango mpo na komema Kongo liboso, mais aussi ville province ya Kinshasa na Funa na kati. Koloba bongo, 7 commune mobimba ya Funa ekozala na charge na ye.